Mayangi mena yebavangi mbote na tata mbote na mama mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba kika ete nzambe apambola yo apambola pengai kika ete nzambe apesa yo solution na ba problème nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo libota na yo pena libota na ngai. Emission Ndingambo T1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 24 décembre 2022 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique na Amérique na Asie na Océanie pe na Europe papa mama maloba na nzambe ezali ya solo yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai esengeli koyeba totikali mokolo na kaka na mokolo moko tokoma na dati ya le 25 oyo ezali lobi biso nyonso tondimela kolo Yesu Masiya tozali kozela to fete Noël. Noël ezali lobi le 25 mokolo oyo biso bakristo tokembelaka lisusu kopona kokanisa mbotama na Yesu Kristo oyo azali mokonzi na biso mobikisi na biso. Papa mama sango ya mbotama ya Yesu tokoyeba yango lelo oyo ezalaki ndenge nini tokotanga yango na mukanda ya liki 1 tokobanda na 26 pe tokosukisa na 38 sima na basanza motoba nzambe atindaki Angelou Gabrieli kati na engumba moko ya Galilée kombo na yango ezalaki Nazareti atindaki ye epai ya elenge mwasi Marie oyo ayebaki nanu nzoto ya mibali te pe azalaki fiancé na mobali moko oyo kombo na ye ezalaki Josephi mokitani ya Davidi. Angelou akotaki epai ya Marie pe alobaki na ye mbote na yo yo oyo osili kozwa ngolu monene kolo azali elongo na yo. Tango Marie ayokaki maloba ya Angelou amitungisaki makasi pe akomaki komituna soki mbote yango elakisi nini kasi Angelou alobaki na ye Marie kobanga te pamba te nzambe asaleli yo ngolu okozwa zemi okobota mwana mobali pe okopesa ye kombo Yesu akozala moto monene pe bakobenga ye mwana ya ye oyo aleki likolo kolo nzambe akopesa ye kiti ya bokonzi ya Davidi koko na ye akozala mokonzi ya libota ya Jakobi mpo na libela pe bokonzi na ye ekozala na suka te. Marie atunaki Angelou ekosalama ndenge nini pamba te nayebi nanu nzoto ya mibali te. Angelou azongiselaki ye Molimo Santo akokitela yo pe nguya na ye oyo eleki likolo ekozipa yo na elilingi na ye boye Mosantu oyo akobota akobengama mwana na nzambe. Papa mama bolimbisi boye Mosantu oyo okobota akobengama mwana na nzambe. Ndeko na yo ya mwasi Elizabeti azali pe na zemi akobota mwana mobali atako akomi mobange ye oyo
bazala ki kobenga ekomba. Akomi sikoyo na zemi ya sanza motoba. Bamba tenzambe alembanaka eloko te. Mari azongisela kiye. Nazali mwasi moumbu ya nkolo. Tika ete maloba na yo ekokisamela ngai. Bongo Angelou akabwana ki na ye. Papa mama, Marie akenda ki kotala Elizabeth. Sima na mwani kolo, Marie atelema ki pe akenda ki na lombango na engumba moko kati na mokili ya bangomba ya Yuda. Papa mama tokumi deja sikoyo na 39 poto kitana se. Kuna akota ki na ndako ya Zakari pe apesa ki Elizabeth mbote. Tango kaka Elizabeth ayoka ki mbote ya Marie, mwana aningana ki kati na libumu na ye. Elizabeth atonde samaki na molimo santo. Pe aganga ki na mungongo makasi, ozali ya kopambo la makati na basi. Pe esengo na mwana oyo azali kati na libumu na yo. Ngai nde nani po ete mama ya nkolo na ngai aya epai na ngai? Pamba te tango kaka na yoki mbote na yo, mwana aningani na esengo kati na libumu na ngai. Esengo na mwasi oyo andimaki ete nkolo ako kokisa elaka oyo apesa kiye. Bongo Marie alobaki, molimo na ngai ezali kokumisa nkolo pe na tondi na esengo po na Nzambe mobikisi na ngai. Pamba te atali kozanga lokumu ya mwasi moumbu na ye, yango wana kobanda lelo bato ya tango nyonso bakobanda kobenga ngai mwasi ya esengo. Pamba te Nzambe na nguya nyonso asaleli ngai makambo minene, kombo na ye ezali ya bule. Atalisi boboto na ye tango nyonso epai ya bato oyo batosaka ye. Asali misala minene na nguya ya loboko na ye, apanzi bato oyo batonda na lolendo. Papa mama Nzambe atika kabana na yete. Oyoki yo moko makambo oyo esalamaki papa mama, ndenge nini Angelou ya nkolo akendaki kovisite Marie papa mama. Maloba wana na kozongela ngosusu kuna te espace ezali mokie. Pe oyoki yo moko ngolu oyo Nzambe asalaki na Elizabeth. Mbalaboni babandaki kobenga Elizabeth ekomba papa mama. Yokana nona kitakuna na sepo oyeba makambo oyo maramu. Baninga pe bandeko ya Elizabeth bayokaki ete nkolo asaleli ye ngolu monene pe basepelaki na ye elongo. Na moko ya mwambe sima na mbotama ya mwana, bakendaki kokatisa mwana ngenga, balingaki kopesa ye kombo ya tata na ye Zakari. Papa mama Nzambe atika kamoyenge benete. Kasi mwana na ye alobaki vimbisa, kasi mama na ye alobaki te kombo na ye ezali Yowani. Kasi balobaki na ye ezali na moto moko te kati na libota na yo oyo azali na kombo wana. Bongo batuna ki tata ya mwana na nzela ya bilembo po ete bayebaki soki kombo nini balingaki kopesa na mwana. Zakari asengaki mwa libaya pe akumaki kombo na ye ezali Yowani. Pe bango nyonso bakamwaki. Mbala moko monoko ya Zakari efungwamaki,
akomaki lisusu koloba pe akumisaki Nzambe. Baninga na bango nyonso ya pembeni batundaki na somo pe bazalaki kolobela makambo yango nyonso kati na mokili ya bangomba ya Yuda. Bato nyonso oyo bayokaki sango yango bazalaki kokamo yango pe kumituna, yango mwana oyo akozala nani? Pamba te loboko ya nkolo ezali elongo na ye. Papa mama, yoka loyembo ya Zakari. Tata na ye Zakari atondisamaki na Molimo Santo pe akomaki kosakola. Tika ete nkolo Nzambe ya Isalaeli akumisama, pamba te ayepe akangoli bato na ye, abimiseli biso mobikisi ya nguya kati na libota ya Davidi mosali na ye, akokisi elaka na ye oyo apesa wuta kala na nzela ya basakoli na ye ya bule. Lobiko liboso ya banguna na biso pe kokangola mahuta na maboko ya bayini na biso, atalisi boboto na ye epai ya bakoko na biso pe akanisi boyokani na ye ya bule, akokiseli biso ndayi oyo alapaki epai ya Abrayami koko na biso ete akokangola biso na maboko ya banguna na biso pe akopesa biso nzela ya kosalela ye na kobanga te. Ndeko na nga, Nzambe azali na bomoi. Yo moko oyoki papa mama sango ya mbotama ya Yesu ndenge nini ezalaki, pe sango ya mbotama ya Yohani ndenge nini esalamaki. Tala ndenge Nzambe ayeko visite libota oyo Marina Elizabeth papa mama batonda makina esengo, na ndenge Nzambe a visite bango. Ndeko nanga, tika ete Nzambe a visite yo. Lobi ezali le 25, tukuyoka ndenge nini kolo Yesu Masia abota maki. Kozala presete pa presete papa mama, lobi nde okoyeba ndenge nini kolo Yesu Masia abota maki pe abota maki wapi. Nzambe apambola yo, apambola penga na oyo toyoki. Espace ezali mukie mwaina limbola ezali te, na salika ka lecture po ete ozala na ide esika nini tozali kokende ngai na bino. Lobi ezali mokolo ya Noe, Nzambe akumisa malibela na libela. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tukukutana na ba emission mususu. Bye bye.